Bonjour, bonjour, peuple de Dieu, surtout Nzambe Nanga a Pambola Bino, Nzambe ya Isaïla a Bakisela Bino Yamik, et c'est Kabuza Ebele ya Kolanda Ngai Liboso ya ba écran na Bino, na ba téléphone, ordinateur, pour payer Liboso ya télé na Bino. C'est que Nzambe Nanga a Bakisela Bino Yamik, l'on a zé sur Liboso na Bino, l'olenge na lobakata monio surtout était na leka kaka, soit 15 Nzambe wana pe sinzela, ok Nzambe wana ayebi singa ya koleka, nde wana boko mona elongi ya prophétesse Rebecca liboso na bino tike ete kimia na Nzambe ezala likolo ya mabota na bino lolenge na pesa ki bino programme ete chaque samedi ya première mois nyonso surtout et samedi ya dernière mois nyonso surtout naza wana elongo moko na bino toza wana na programme o Nzambe apesa ki biso ya mois nyonso surtout programme o Nzambe wana apesa ki biso ya déclaration oyo toza nango na kati na thème que il faut que ça change esengeli makambo bongo na kati na bomoi na yo esengeli basitation ya vie na yo échanger esengeli problème wana ezotungisa yo etika kotungisa yo esengeli na yo ochanger vie parce que bete moko takutana na ye atikala lolenge moko ta ye epai na Nzambe wana azonga lolenge oye aye ntango Nzambe wana tango Nzambe wana akitaka na bomo ya mutu makambo changeaka tango Nzambe wana akitaka na vie ya mutu makambo ebongwanaka na kolingeta va être que to bandana kati na thème na biso il faut que ça change to avoir quelques minutes ya prière ici ko zalo konkumba mutu na yo to bondeli éternel de tout puissant na bonzi mo na maboko na yo papa tikete yondo zala Nzambe na biso elombe tikete yondo kita Nzambe la kati na libota ya mwana na yo yonde kita Nzambe la kati na vie na ye mo santu yonde zala Nzambe mo santu yonde mimoni sama na yo Nzambe elombe tikete samedi ya première mois oyo Nzambe bikam ezala samedi ya restauration puis ya bénédiction kati na bomo ya mwana na yo elombe yonde zala Nzambe kolobo konzi na yo nde ekita kati na vie na ye elombe tikete kolo mokona lelo kolo ezala mokolo ya mwana na yo ezala mokolo ya changement ya vie na ye ezala mokolo ya restauration ya bon moi na ye papa yonde zala Nzambe yonde mimoni sama na yo zala Nzambe na biso de début jusqu'à la fin na kombo na Yesu Christo. Amen. Merci beaucoup Nzambe nanga a pambola bino na pot na kat na thème na biso lolenge na ndai kolobete liboso esengeli na vie na yo wana échanger esengeli problème na yo wana ezwa ma solution esengeli difficulté na yo wana elongwa kat na bon moi na yo parce que Nzambe la bakete il faut que ça change esengeli makambo échanger kat na vie na yo moko ta kutana na ya tikala lolenge moko ta yepa ina Nzambe wana azala lolenge oyo azonga pito lolenge oye ayela kino mutu nyonso takutanaka na Nzambe wana vie na ye changeaka mwasa kotanga makila simba ki elamba na Yesu makile katana ki kotanga Bartima kutanaki na Nzambe miso na ye emonaki tala yo depo kutana na Nzambe wana problème na yo wana ezo changer te depo kutana na Nzambe wana ozo continuer toujours na stérilité na yo depo kutana na Nzambe wana célibat eza toujours na kati na bomoi na yo depo kutana na Nzambe wana ba difficulté eza toujours kati na vie na yo ozokoka ko avancer te ozo tourner toujours au rond depo kutana na Nzambe wana bomoi na yo ezobima te depo kutana na Nzambe wana vie na yo eza toujours esika moko eloko nini ezosaleka yo continue toujours kodemere esika moko eloko nini ezosaleka yo continue toujours na kovivre oyo ozovivre wana oputa munoko nozolobete na bandi kobondela depuis kala oputa munoko nozolobete na kutani na Nzambe wana depuis kala mais oyo nyonso takutanaka na Nzambe wana vie na ye ebongwanaka moto nyonso to Nzambe alekaka kati na vie na ye histoire asika ebandaka kati na bomoi na ye Abraham akutanaki na Nzambe kombo na ye changeaka komaka Abraham Jacob akutanaki na Nzambe wana Nzambe bengaki Israël et bongo yo depo kutana na Nzambe eloko ni ese changer kati na vie na yo depo kutana na Nzambe pinzole zo continue toujours kokita kati na misu na yo depo kutana na Nzambe wana vie na yo zo continue toujours na kodemere na citation moko wana eloko ni zo sala ke yo obongwana te eloko ni zo sala ke stérilité wana etika yo te eloko ni zo sala te célibat wana etika yo te eloko ni zo sala ete ba difficulté wana continue toujours kodemere kati na bomoi na yo non esengeli makambo changer kati na vie na yo esengeli problème na yo wana ezwa ma solution maladie wana depo banda nango obondeli lolenge nyonso tu osali ba offrande o prier o luki basala Nzambe na ndenge nyonso tu mais maladie wana ezotika bomoi na yo te
oluki nzambe lolenge nyonso tu me mwana na ye azotika kaka kobela te oluki nzambe wana lolenge nyonso tu me mobali na ye azokontinue kaka na malade oluki nzambe wana lolenge nyonso tu me mwasi na ye azokontinue kaka na malade oluki nzambe wana na ndenge nyonso tu oyo omonaki kokoki koluka ye me problème na yo wana ezozwa ma solution te depo kota na justice mpo na likambo na yo wana ya yo likambo bakataka yango kaka te ya yo likambo ekokaka kaka kosila te lupango wana depo tiango avante etekamaka kaka te tikino lelo me loko nini wana ezosepase kati na bomoi na yo problème nini wana etelemeli yo mire nini wana oyo etelemeli bomoi na yo montagne nini wana oyo etelemeli vi na yo me tikanga nayebiso ete na samedi ya lelo tikanga nayebisa ete na première samedi ya mois ya lelo esengeli vi na yo échanger esengeli citation ya bomoi na yo ebongwana esengeli grande montagne wana ezala aplani kati na bomoi na yo esengeli mira Jéricho wana ekweyisama kati na vi na yo esengeli difficulté wana elongwa kati na bomoi na yo parce que esengeli na yo okutana na nzambe tikanga nayebisa yo ete nzambe wana yo okutani na ye mokolo na lelo oyo zwi libaku ya kolanda ngai oyo zwi libaku ya kotala ngai na kati na TV na yo tikanga nayebisa yo ete nzambe wana oyo tali mokolo na lelo esengeli vi na yo ebongwana oyo kutani na ye mokolo na lelo esengeli arestaurer vi na yo oyo kutani na mokolo na lelo esengeli abongola bomoi na yo esengeli makamba vi na yo échanger esengeli citation ya vi na yo ebongwana esengeli impossible ekoma possible kati na vi na yo tikanga nayebisa ete mokolo na lelo nzambe na nga azobongola bomoi na yo procès wana bandi nango depuis kala na justice tikanga nayebisa ete jugement katelemi mpona likambo na yo wana azokatela yo yango jugement katelemi mpona likambo na yo wana azolongisa yo kati na procès wana tikanga nayebisa yo ete lopango oyo avant uta kala tikanga nayebisa yo ete nzambe na ngai azofongolela yo baporte wana ozoteka yango tikanga nayebisa yo ete maladi oyo ewumeli bandakala nzambe ayebisinga nayebisa yo oracle uti epai na ye ete problème na yo wana ezozwa ma solution ete difficulté wana ezolongwa ete blocage financier wana nzamba lola azolongola yango seliba wana etelemelaki yo ezokweyisama stérilité wana etelemelaki yo ezokweyisama problème wana etungisaka yo butu mpe moi oluki solution lolenge nyonso tu mozwi solution wana te me tikanga nayebisa ete nzamba lola azopesa yo solution kati na problème na yo tikanga nayebisa ete oracle uti likolo na mongongo makasi nzamba yebisinga nayebisa yo esengeli na vi na yo échanger e mokolo na lelo akotisi changement kati na vi na yo ete mois de mai oyo eza mois na yo ete mois de mai oyo eza mois ya restauration tikanga nayebisa ete ekoleka yo pamba te soki bamai nyonso tu eleka me mois de mai oyo ekoleka yo pamba te nzambe na nga akokota likambo na yo nzambe na nga azochanger citation ya vi na yo nzambe na nga azorestaurer bomoi na yo parce que il faut que ça change kati na vi na yo soko kutani na nzambe esengeli makambo ebongwana il faut que ça change kati na citation na yo wana esengeli nango ebongwana parce qu'il y a un Dieu vivant. Oh, problème nini wana ezotelemela bomoi eloko nini wana ezokoka kosila te non bibengelo bim na Esaïe 62 la première verset tu qui notokoma na 6 pour l'amour de Sion nakolala lisusu te tikanga nayebiso mokolo na lelo nzamba yebisinga na yebisayo pona bolingo na ye kati na bomoi na yo akolala lisusu te pona bolamu na yo pona tina bomoi na yo yebisinga na yebiso ete akovanda kimia te po sengeli na bomoi na yo échanger tikino lipamboli na ye komona na polele kati na vi na yo tikino sali na ye ko apparaître lokola kati na bomoi na yo esengeli na bomoi na yo wana ebongwana esengeli na citation na yo wana échanger. Oh, problème nini wana telemela kiyo citation nini nane kokako sila te kati na bomoi na yo maladi nini nane comme incurable kati na libota na yo maladi nini nane kokako sila te kati na bomoi ya mwana na yo mwana boti utakala ko mukolo mazoko kaka koloba te non sokutu mutamukila sali mutu kasai ba pièce de rechange et bon nzambo avandi na likolo meti kanga na yebiso mukolo na lelo mwana wana nzamba zolola zopesa ye maloba mwana wana nzamba lola zobikisa ye maladi na yo wana nzamba lola zobikisa yo sterilité na yo wana nzamba lola zopesa yo mabote nzambo ya pesa ki ana bana azopesa yo mwana nzambo ya pesa ki ana mwana azopesa yo mwana nzambo ya pesa ki
Sarah mwana azopesa yo mwana nzambe apesaki Esther libala azopesa yo libala o nzambe akomisaki David mokonzi tikanga na yebiso ete nzambe wana azochanger situation ya vie na yo nzambe yatombolaki Joseph na mboka bapaya tikanga na yebiso ete nzambe lola na azotombola bomoi na yo na kati na mboka bapaya yo ozali okokoma mokonzi na kati na mboka bapaya wana yo ozali okopambwa makaka na kati na esika wana por bisika na surtout makolo na bino konyata mabele wana nga nzambe na kopambola yango ekopesa mela bino metikete mabele oyo ozali epesa mela yo mosala oyo ozosala nzamba lola fongolelo ba porte sa finance mosala oyo ozosala mosanto lola amatisa oli sikolo moi demain oyo il faut que ça change kat na vie na yo esengeli bomo na yo échanger moi demain oyo na ko rassurer yo lokola mosakoli koyebisa ete okotatola monene na nzambe pomoni problème wana ezotungisa yo moi demain oyo nzamba lola yebisinga na yebisa yo azopesa yo solution azopesa yango kati na mituna wana azopesa yo resita kati na échec wana etombo etelema kati na bomoi na bino kati na libota na bino bato baavanzaka te libota na bino bato bakendaka liboso te libota na bino bosalaka me bokoka kosan sortir te libota na bino bopambolamaka te ozosimba mongo mozosalela yango eloko moko te tikile kosila nde ose rendre compte ke nazalaki na mbo nde kaka ozwi mbongo baproblème eye maladi ye kufa ye badifficulté ye ebele liboso na yo soki kosimbi mbongo nde sika baproblème etombwamaka non demo wana dépense sengela kweya mokolo na lelo demo wana ya dépense sengela za la plani mokolo na lelo parce que sengela bon moi ne changer et sengela vie ne sens mosusu et sengela bon moi tant bato bazomona bazotatola monene na nzambe non mona na nzamba ko vivre kana kati na même situation wana ti problème nini wana lembana na nzambe problème nini na nzamba ko ka kopesa solution te apesaka solution na likambo nyonso tu apesaka yano na mituna nyonso tu apesaka resite na problème nyonso tu ne loko nyonso to koki kosala nzambe ya salut azokota salut kati na ndako na yo nzambe ya resite azokota resite kati na vie na yo nzambe lipamboli azokota lipamboli kati na bomoi na yo oh sengeli mbula mapambole ndoka kati na vie na yo moi demain oh ezali mwana yo moi demain oh epesa meli yo bien-aimé moi demain oh ezali ya yo oh sengeli situation ya vie na yo ebongwana moi demain oh ezali ya yo oh sengeli vie na yo wana ezala changer tikanga na yebisete il faut que ça change kati na vie na yo et sengeli makambo bomoi na yo wana ezala restaurer na libota na bino bato babalaka te soki bobala esengeli ka bo divorcer na kati ndako na libala ba problème ezozanga te problème sur problème oh tika nzamba ngolu asala yo ngolu problème wana ekweisama liboso na yo tika nzamba biyano apesa yo biyano kati na mituna na yo osali ntango molai ma réalité osala eloko te ozosala mosimba salaire yango na maboko te parce que soki yeka sengeli maladi moko yebimisa ozoluka musala mozozwa musala wana te na baklase nyonso to yo tangi na musala ozosala ezobala na kutu te mena yebi ezana nzambe moko apesaka solution yango na ye ko adresse na yo liloba oyo yango na ye ko adresse na yo oracle oyo ke nzamba yebisinga na yebisa yo ete moi demain oyo ezali mwana yo nzamba yebisinga na yebisa yo omoni makambo ale bada ko échouer lisusu te nzamba yebisinga na yebisa yo omoni procès wana ozolandela yango na kati na justice okolonga kati na yango nzamba yebisinga na yebisa yo omoni mapango wana ozolunga oteka yebisinga na biso ekoteka nzamba yebisinga na yebisa yo omoni maladi wana ezotungisa mwana na yo akobikisa makati na yango il suffit juste de croire okomona loboko na nzambe nzamba yebisinga na yebisa yo omoni selibane ezodemeure kati na libota
libota na yo nzamba lola zo bimisa yo nzamba yebisinga na yebisa yo etazo kota kimia kati na couple na yo nzamba yebisinga na yebisa yo etazo kota lipamboli kati na vie na yo etazo fongolelo ba porte ya finance etazo bikisa yo etazo longola échec liboso na yo etazo changer ba moi na yo na kati na ba problème ozanango nzamba lola zo bimisa yo montagne wana telema nzamba lola zo planir yango lien wana ya famille nzamba lola zo kata yango difficulté wana ya libota nzamba lola zo longola yango parce que c'est ainsi dit l'Éternel. Oh, tango akitaka makambo echangeaka tango akitaka bavie ya bato ekomaka restauré tango akitaka bademo batikaka nzoto ya bato tango akitaka balia ya famille ekweyisamaka tango akitaka makambo echangeaka kati na vie ya bato tango yakitaka restauration ekotaka tango yakitaka bakufi basekwaka oh azali awo tango yakitaka makambo echangeaka tikete nzambe wana kitaka tina libota na yo tikete nzambe wana kitaka tina vie na yo bashene ya condamnation nyonso tu ekatana bashene ya limite nyonso tu ekatana baloi établi nyonso tu ekweyisama bablocage nyonso tu ekweyisama o badifficulté nyonso tu ekweyisama pouvoir nyonso tu ya monde de ténèbres ezala anéanti kati na bomoi na yo na kombo na Yesu Kristo tango yakitaka mabolongo nyonso tu efukamaka tango yakitaka diable azalaka lisusu na accepte tikanga na ya bisote nzambe wana kita kati na bomoi na yo akweyisa nyonso tu eza ya ye te akweyisa blocage nyonso tu akweyisa mire nyonso tu etelemela yo akotisa réussite kati na vie na yo asekwisa yo nzambe wana asekwisa bomoi na yo nzambe wana asekwisa vie na yo asekwisa mosala na yo asekwisa libala na yo asekwisa bana na yo asekwisa bomoi na yo azongisa lien wana ekatana na bana aramene mitema ya bana na yo vers yo bana wana boyoka ezalaka susu na yo te nzambe wana azongisa lien wana azongisa premier amour wana sikanga na biso te malobo nazoloba na ntango lelo malobo nazoloba na ngonga oyo ozolandanga elata nzoto kati na vie na yo elata nzoto kati na bomoi na yo ezala accompli na kombo na Yesu Kristo bomoi na yo ezala changer bomoi na yo ezala restaurer diable akangaki bomoi na yo akweyisama bomoi ne fongwa makati na condamnation wana bomoi ne fongwa makati na balien wana ya famille nzamba lola kangoli vie na yo nzamba lola restaurer bomoi na yo moi oyo ezali mwana yo moi oyo esengeli epesamela yo nyonso tokosala esengeli ekende liboso nyonso tokosimba esengeli eresite ezwa yango nyonso tokoluka epesamela yo nyonso tokosenga nzamba lola aakorde yango kati na bomoi na yo sikanga na yebiso ete moi ekosila po ete okotatola monene na nzambe okotémoigner grandeur ya nzambe wana kati na vie na yo okolobete wi nzamba lekaki na bomoi nanga pa change ki vie nanga okolobete wi nzambe wana yaki pe restaurer ki bomoi nanga nzambe nanga zo restaurer bomoi na yo oh yamba restauration kati na vie na yo yamba bénédiction yamba changement yamba libala kati na bomoi na yo na pesi yo yango yazwa bana wana oyo zoluka zwa libala oyo zoluka wana finance wana efongwamela yo problème wana ezwa ma solution difficulté wana elongwa kati na vie na yo zwa biyano kati na mituna na yo kimia kota kati na couple na yo maladi wana esila guérison kota kati na nzoto na yo guérison kota kati na bomo ya mobali na yo guérison kota kati na bomo ya mwasi na yo guérison kota kati na bomo ya mwana na yo nzambe wana a changer situation ya vie na yo zwa lipamboli wana mois de mai oyo ezala mois ya changement mois de mai oyo ezala mois ya restauration mois de mai oyo ezala mois ya lipamboli pona tina vie na yo mois de mai oyo epesamela yo na répété susu okotatola monene na nzambe okotémoigner grandeur en nzambe wana moni moko alelo délivrance ezosalama nde na bomoi na yo
ba chaîne à condamnation ezotika yo ba limite nyonso to ezokweyisa blocage nyonso to ezokweyisa loi établie nyonso to ezokweyisa monko na lelo nzambe nanga azorendre vie na yo libre azolibere yo kati na balien ya famille azolibere yo kati na célibat azolibere yo kati na stérilité azolibere yo kati na malade azolibere yo kati na blocage azolibere yo kati na freinage azolibere yo kati na chasseresse azolibere yo kati na passe azopesa elonga na kati na procès wana ozalaka nango na justice eloko wana osalaka ezokende liboso échec ezolongwa réussite nde ezolata bomoi na yo tikanga na biso etokotatola monene na nzambe tikanga na biso etokotatola monene na nzambe mois de mai oyo ekosilela yo pamba te nzambe ayebisinga na biso ete mois de mai ekosila pamba te omoni contrat wana esigne wana nzambe nanga azosala etosigne yango na mois de mai oyo omoni eloko esinge badevoir yo nayebi so ete nzambe nanga azopesa yango na mois de mai oyo bazodevoir yo mbongo wana bazodevoir yo eloko wana bazosigne so contrat wana ozoresir na kasi na affaire wana mois de mai oyo eza mwana yo mois de mai oyo makambo ezochange mois de mai oyo makambo ezobongwana nzambe nanga azopesa yo solution nzambe nanga azopambola yo okotatola monene ya nzambe na mois de mai okotémoigner grandeur ya nzambe wana okoloba ete mosali bolamu asalinga bolamu nzambe nanga akota likambo lopa apesa yo solution okobenganga na numero wana oyo eza affiché na baekrane okomona ngo wana ekobama ozalaki na raison libala nanga kimia ekoti okobenga ngo kotatola monene na nzambe ete bamo ozalaki na raison procès na nga na longi na justice okobenga ngo kotatola monene na nzambe okoloba ete mama ozalaki na raison biloko na nga natiaki en vente ete ekami okobenga ngo kotémoigner monene na nzambe okoloba ete mama ozalaki na raison libala na nga esalami nzambe afongoleli fiancé na nga baporte ya finance nzambe afongoleli nga baporte ya finance mpona kobala mwasi na nga elibala ezosalama deja okobenga ngo kotatola monene na nzambe ete nzambe abikisi mwana na nga kati na malade nzambe abikisi mobali na nga nzambe abikisi mwasi na nga nzambe abikisi ngai po yesu atelemi mpona likambo na yo po nzambe na nga azosala yo bolamu nzambe na nga azovisite yo nzambe na nga azopambola yo kombo yo kombo yo ya yesu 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 kombo yo elonga nanga kombo yo elika nanga kombo yo ya yesu kombo yo ya yesu kombo yo lisekwa nanga kombo yo elika nanga kombo yo ya yesu kombo yo ya yesu kombo yo ya yesu o kombo yo elika nanga kombo yo lobiko nanga kombo yo
Komboyo ya Yesu komboyo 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 ya Yesu o komboyo lobiko nanga komboyo elongananga komboyo komboyo bandande kala komboyo komboyo ya Yesu komboyo komboyo ya Yesu oui kombo na ya Yesu ndeza kombo ya elonga kombo wana ya Yesu ndeza kombo ya restauration kombo wana ya Yesu ndeza kombo ya changement kombo wana ndeza kombo ya bénédiction kombo wana ndeza kombo ya élévation kombo wana ndeza kombo ya changement tikanga tena tanga kombo na Nzambe wana kati na maladi na yo tikanga tena tanga kombo na Nzambe wana kati na vie na yo kombo ya Nzambe wana restaurer bon moyo na mois de mai kombo ya Nzambe wana ekota changement na vie na yo kombo ya Nzambe wana ekota bénédiction na bon moyo na yo kombo ya Nzambe wana échanger citation ya bon moyo yo kombo ya Nzambe wana epesa solution kati na ba problème na yo po kombo na yeza solution kombo na yeza elonga kombo wana ndetanga makati na bon moyo na yo kombo wana restaurer bon moyo na yo kombo wana échanger citation ya vie na yo kombo wana epambola yo na bisika nyonso to yo kozala Nzambe nanga azala Nzambe na yo. Merci beaucoup. Mosantu na Isaela apambola yo Nzambe nanga abakisela yo ya mingi Nzambe nangai a restaurer bon moyo na yo parce que bete moko takutana na ye atikala lolenge moko lolenge na zokanga na mongongo makasete il faut que ça change kat na bon moyo na yo alors tikanga na ye bisete Nzamba lola ye bisingate échanger kat na vie na yo bon moyo na yo eza changer libota na yo eza changer vie na yo eza restaurer Vina yo Nzamba lola apamboli yango bon moyo na yo Nzamba lola a changer yango sérénité na yo Nzamba lola pesi yo ban célibat na yo wana Nzamba lola pesi yo libal ba difficulté wana mosantu na Isaela alongoli yango yo kalibondeli nanga ya suka kanga miso na yo tako nzima Nzambe nanga akokisa yango kati na bon moyo na yo mosantu na Israël Nzamba lola elombe kombo na yo ndezali bénédiction kombo na yo ezali changement kombo na yo ezali restauration kombo na yo ezali nde bikam kombo na yo Nzamba lola ezali nde lobiko elombe tikete lobiko ekota na ndako mwana na yo lobiko ekota na vie ya mwana na yo changement ekota kati na vie na ye changement ekota kati na libota na ye changement ekota kati na couple na ye elombe restaurer bon moyo na ye elombe kombo na yo nde pesa kimia kati na vie na ye elombe pesa ye libala papa pesa ye bana elombe kotisa lobiko elombe guérison ezala partage na ye elombe fongolele ba porte ya finance kono fongolele ba porte ya affaire elombe kotisa réussite na ba affaire na ye fongolela ye Nzamba lola longola blocage nyonso tout kati na vie na ye elombe tellement restaurer bon moyo na ye tellement kotisha changement kati na bon moyo na ye elombe bon moyo ezala changer ba lien ya famille ekweya ba condamnation ya famille ekweya ba limite nyonso tout ekweya freinage nyonso tout ekweya elombe vie na ye ezala changer mois de mai oyo ezala moya lipamboli a signer ba contrat minene esa ye mosala pesa ye mosala restaurer vie na ye fongola mosala na ye fongola ba affaire na ye elombe yonde tellement zala Nzambe na ye kotongi sa première amour ozalaki entre ye na bana na ye kolo ramene mitema ya bana na ye vers ye elombe kimye kota kati na libota na ye yonde zala Nzambe yonde limoni sama na yo kombo na yo ndetanga makati na vie na ye ete vie na ye ezala restaurer vie na ye ezala changer papa atelema atémoigner monena bon Nzambe na yo impossible comme possible lipamboli ezala partage na ye yonde zala Nzambe yonde limoni sama na yo yonde sembola loboko na yo lumière na yo Nzamba lola nde éclairer vie na ye elongola molili mosantu na Israël loboko no yanguya nde esala yawe nanga elongola ye na zéro pe etombola ye likolo ekatisa ye mai Nzamba bikam yonde zala Nzambe vie ya mwana na yo ezala changer yonde sembola loboko na yo na kombo na Yesu Kristo tobonde merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nzambe nanga apambola bino, Nzambe nanga abakesela bino ya mingi.
bobenga ngai bokomelanga ba requête na bino na numéro oyo ezali wana ya plus 243 89 68 47 541 plus 243 89 68 47 541 bobenganga bokomelanga ba message na bino ba requête na bino naza wana mpona ntina bomoi na bino naza wana mpona bino kolela bino epai ya papa kobondela epai na nzambe ete bomoi na bino ezala restauré komelanga requête benganga problème na yo olingo partage naza wana mpona ntina bomoi na bino naza wana oyo nzambe atienga wana lokola sentinelle mpona kosurveille nyonso to ezali koya nyonso to ezali kokoma mpe oyo esengeli eya nzambe na nga apambola bino kimia na nzambe ezala kati na mabota na bino tokutani na dernière samedi ya mois oyo tozali lisusu wana na terme na biso il faut que ça change neloko moto eza prière à déclaration ya première samedi ya mois nyonso tu na dernière samedi ya mois nyonso tu oyo ezalaki première samedi ya mois demain tozalaki wana na bino elongo moko prophétesse Rebecca et dernière samedi ya mois na kozala lisusu wana na bino pona kobondela epai na nzambe du lundi au vendredi tozala na programme ya prière na biso en direct na 17h na Babil TV vous abonnez du fait que vous allez distraité parce que deux cas émission bandi et qu'on tindelo directement signe que émission en direct prière en direct de GC bandi déjà chaque 17h on surtout du lundi au vendredi tozawana na bino prophétesse Francilia Zawana évangéliste Florence Azana apôtre Bikama Azawana ngai pe na Zawana malgré na zomona na l'évangile mais naza toujours wana le moment na bino ko bondela nzambe na ngai a restaurer bon moi na bino na prière na biso ya 17h Jésus répond azawana elongo moko na bino du lundi au vendredi aza ko répondre kati na mituna na bino et première samedi na dernière samedi ya moi tozawana na il faut que ça change kati na vie na yo nzambe na nga apambola bino kimia na nzambe ezala kati na mabota na bino merci beaucoup tomonani na samedi ya suka ya moi pe lundi na vendredi lundi tina vendredi na 17h juste la prière et Jésus répond en direct. Que Dieu vous bénisse.